Voilà, bonjour, bonsoir, chers internautes. Bienvenue sur Nana Bodouga Télévision. Merci pour la confiance et fidélité. Vraiment bozalawana ebele ya kolanda biso. Merci na bino batu tout bolinganga nana bola. Ngape na linga bino ya trop. Likez, commentez, partagez et ça la biso vraiment plaisir ya trop. Zaiko na yo, zaiko nanga, zaiko na biso nyonso tous les 10 mai na Londres. Ya Josar Nyo Kalonga kozalawana bana tout ya Londres. Astrid Yende zalawana belele na mbongi ma privé. Et vous avez vraiment plaisir, il y a trop de kita wana bana tout ya bela ya France, Belgique, vous allez wana puis le 30 mars fallait pour après ma samba débat fallait pour pas zone sous na kata Brazzaville le 30 mars noir blanc tous allez wana Douglas Pecture tous allez wana équipe tout ya catalogue plus to kita wana sur le terrain pour nous soutenir toujours fallait pour pas nous t'asso c'est ça. C'est pas fanatique et tout, il y a de partout, il y a des warriors, il y a New York, Bazali. Et puis là, je dis merci à toi, Lisabelle, elle conforte, à Gladys qui était les boss, mais c'est les banquiers. Et puis sans oublier Papa Dominique Litan d'adore, mais moi, la papa Mokolo. Et puis Papa Rodrigue Matende, le prix Nobel de la joie. De gros bisous à toi. Donc pour s'abonner massivement sur Nana Bodouga Télévision, c'est vraiment plaisir à trop. Dans cette journée invitée, dans janvier, Bafana. Ah, botuna qui a trop, j'avais pas foi na to yambaye, to zanel, to panza quand ils allaient toujours. Ba question na biso, ba réponse voilà. Bonsoir janvier et bonne santé. Ouais, on a bien solo ba janvier, samedi janvier ba fa na bonne soirée ça là na il y a solo il y a numéro 1, il y a basine sur mission Congo. Unité de mesure, il y a basa mabala. Il y a des gars. Ça là on a bien pour na soir ba kumbi belé na vie. Voilà. Il y a un malheur na vie na le na Congo il y a le kumu. Donc c'est comme est porté le 1+1. Il y a biso il y a des gars. OK. Janvier ba fa na et pour pas tala ka Congo wana. Même à la carte sélecteur na ils ala bon. Même à la passeport na il faut na janvier ba fa na ipupa. Et ça l'a bien comme millionnaire partout dans le monde sur notre temps bien bafana j'avais vraiment longuement et comment bafana ça l'a bien merci nana ketchup bafana place ça maintenant na ramona ba maman maman balinganga makasi ko mana na boduga ah ya so mana etika la pe mana oyanga ya yo ah ya biso ya yo te ngap pour nanga na ba mana yanga ah OK d'accord konza basi nyoso ba directeur ya ba caisse nyoso ya mboko au senti que moi c'est babalay par rapport à respect na pesi bambote place ça na pesi ne libadia te directeur na biso o abala o honora moi sine au senti pena que foyer za kitoko na pesi bambote na batu tout au bolinganga mère na biso 5 étoiles maman bonheur place ça na pesi bambote ba maman tout ya ba wayo na bike bolinganga ser na Irene wawa kwanza munu amoteme chichichi bombo wana batika ngate na bosente Igo boss moi kababi papa mapam motema ya Clarisse Masidi na peso babote batuto bolinganga ba ya oli Michel Kodamboka ba wario Soudan na bino j'avais ba fana ipupa babi ochichuchi ba pour la me ba onzi matin mais ba onzi maturo ba pour la ba onzi matin mais ba pour la tour ba onzi maskoto OK ba nango ba pour la batutu na ministre na ko sorte ba mise congolais nyoso bazolela po bazopola banda formi c'était matilelo album mon côté yo côté la biso gauche à droite formi nyoso a mela nyoso e biso bikoto benge levir na biso azovimba biso to benge levir aolinga koyoka kuti o disque mo me yazovimba kaka azovimba kaka surtout les 15 jours na biso c'est déjà 10 ans biso wana kutumke biso bango eza 10 ans 10 ans. Oh, déjà 10 ans, déjà jusqu'à 8 ans. Naïbi so balbo monti bimia ebele. Oui, ezo bima. Nyo surtout oyebima ki azomela kaka. Mais siko mikolo akozana kanda alors amtana rage. Soko bimisi ya vimba. Nicolas Tomboka makasi les 15 na Kimbuta Bandal partout na beau marché Willery Bandal formi c'est du jour on a comprenait qui to tambola bibi tambola ba mais a vimba kaka voilà a vimba kaka ya diga pour vendre na vie nzoka boyemba ba bibi de la renta ba nini mozo yemba et ça na bino ndeni ya tout est na souffrance manze beaucoup de gens et umi non mais ils ont toujours ya sika na yebi ceux qui tout est na souffrance formi c'est tout délivrer biso ya to kangi ba sentiment trop mais to kupité biso tolaka na et délivrer biso to kanga ba sentiment mombo ya vie na koyebisa yo biso tout to ba wario baza partout ba wario baza limité ya ndenge mabete ba wario penda baza partout on a ba ya
Wulu Michel Kodamboka bayi baza partout biso pe tozala na biso ba royaume mais ba sembla kaka yebi ka to vanda malgré président do occupé biso te président do sa ba fier loka to zo attend okuta na été mais to do ta na musika mais to vande peut-être to la to la muki nzo singa na javé to ko kanga ba sentiment to yimba na ba toilette to yimba na bikuter to ça ya to zo c'est bon na cause bon ta bon ndima ya numéro 1 ba mission congolais nyo surtout ya to dimate to yebi monde to sana mais ata ba mission nyo surtout o baza lelo ko banana alpha ti omega mutaleki fala za te place ba nyo surtout baza bebi ke fala leki bango nyo surtout nana mabiti même ata ba fanatique o baza o bayoka la bonne musique ata na Congo awa ata di bande ya mboka se fali lelo fali azotombola drapeau ya mboka o lelo ba léopard na biso ba bimaki di bande ya mboka malgré ba yaki na coupe te mais fala zo ila biso ba coupe azo ila biso ba trophée au moins que ba mérite ya formule 7 ya ngone fo o sepela lelo à part Nzambi tu fati c'est fali poupa yem tazo honorer Congo drapeau ya mboka lelo sezo tombo ma lelo ka sa fali poupa il faut to honorer il faut to komisa malgré ba mission congolais presque tout balingi était surtout ko bana ba vie na biso si assez c'est quoi ça li bango ni fali pas lingi bato mingi nazo yebisa yo succès a fali nazo yebisa yo succès a fali bato bakomba méchant ba vie na biso ba salaka ba succès to yebi to ko tanga pe ba kombo baza ba mission ya mboka o pourquoi pas ba jibe ba kofi ba salaka ba kombo na ba mais tout monde qui salaka boité pourquoi komika na tour a fali tous les musiciens congolais ko bana na wera ti na kofi balinga falite ozi suba na bango wana so balinga falite bango le baza batu mo lelo il faut ba apuya ka fali pozo lo mo soni lelo musique na biso na ndenga mabete batu tu ba yibike musique kindaka ipa bapaya batu ndo bakake pourquoi bozolo ta bozo bina ka ba West Afrique ba Nigeria ba ni lelo fallait oboto la ora wana le so la musique congolaise c'est grâce à fali o ba vina biso ba wira ba salakate ba jibe ba salakate na so so makambo fallait ça na musique ya lelo oyo nazo bisata vie mo katikolo salon te mais o ba vie na ba sala fala sa nyonso fala bitina ba bersa bitina ba ole papa o ba vie ba sala na ba kombo pe nazo yebisa yango nazo yebisa yo makambo ba vie ba sala fala sa nyonso mais o fallait o sala lelo mutsongo sala ngo AVC nazo yebisa AVC mais ba vie pesi ba kolia ya solo ba vie pesi ba kolia ya pa pesa tangata ezatan to ba vie na tsuba wira na ba jibe ba ndo beta ba stade de Marty ba ndo ke beta ba LC ba zo beta ba Bercy ba ndo tala ba poser kita na bango c'est que ça t'a fallu o inde donc so même à ta vie na so ba nyoka longo ba vando moi ta vie nyos so va d'habiter ça t'en fallait va na ba vie na so ba bozi bozia na bazo ndima fali coupe ça t'en na ba vie na biso boza na motema ya kodima loso to lobi fali aza numéro 1 aza numéro 1 to ko sa ba te biso finga ba te biso ba ka auto mo na misu lelo na Congo mutawe biso ka liki fali azate fierté à Congo voilà mutazo simba surtout drapeau ya mboka autambola partout oh ya j'avais pas fana na yeba kozala munoko makasi bien sûr naza munoko po naza numéro 1 naza numéro 1 te yoka naza munoko po naza numéro 1 au moins naza sona zaina numéro le chèque naza munoko te numéro 1 on dit ça la le fundi ya ko ma to sala oh ya mikona on a fier on saka na te tala na ndina au moins na komabo na yebisa zaina ba chaîne musu ba reso benga ka bona le kiso benga ka na minute na leka na ba chaîne nyoso sous te po na star numéro 1 na on ça le fundi langa donc ça fallait comme so fier ni ya saka na te ya soko au moins la vie ne sera fait comme so fier comme si na fier pour na lingara musicien ou azo ça la fierté ya mboka za numéro 1 il faut na comme peu fier pour na mona ke ngamo pe jamais na za numéro 1 ya batu ba lobelaka ba musicien congolais parce que ngana na musicien wa za numéro 1 na mboko siko yebisanga na obanga musicien neti nani na obanga porte parole neti nene ya jibe ya wera ya kofi ya feri ya na obanga ya mutute eza ya vérité na obanga mutute pour na za numéro 1 na ngaya je vais tika boye na vandi awa tika boye bakasi na zo biso na vandi awa na kendi wapi ya nana numéro 1 siko yebisa mais fona sa fier fona sa le fundu yango wana de voilà je vais me faire faut ça le fundu ça la fier parce que c'est un numéro 1 ya ko sakanate moi différence mokie place obandaka ko ozalaka liboso et puis na koto komi ko lobela fali ba avantage ni malamu ozwa il y a biso toute vérité n'est pas bonne à dire mais la vérité me suffit le mais malgré bien ça rabat tu faut le bon monde lelo biso to risque trop ba vie na biso ya rosakana te to lobela batu mais to quand c'est to comme place to ngato comme mais to komate tando quand c'est que M sous leader ou tando to tambola na ye M sort za numéro 1 pour tando pesi l'histoire to moni après ça biso le côté ya moni to vanda ka to abatu babi la nuit porte conseil moni ngande na za de nature na nga na ko sa yote ngaba na yolo tu ba yebi que janvier c'était wario au moins ceux qui n'approchera artiste moko
quelconque au bobi que na zoa pe ba kombo na ndenge mabete babi bolamu pour la rater aux hommes on a quelque soit ba mususu na bolamu pour la rater mutu mutana ba sentiment na suis wario na ndo lukanzela ko côté là nga place ba yambanga nde bande ko tindanga ni place bande ko envoûter nga que janvier te il faut qu'il début mais nga moko na katia motema na nga nebeke na wario na rapenda wario na ndo nga fali pa biso tout ozalaka na ebele to bi que tu vas so ba wario na na bete différence eza siko poani au monde ba orchestre mususu eza l'orchestre mo ba amateur orchestre assez différence eza na au place de naza valeur au naza na ngol lilo na ko sa ote même ata ba parents na ba bisanga que j'avais ça musana boso ba ndeko yipsa tika j'avais musala ko kufa pamba miseni na yibisa OK na risque ba vie bébé na beta ma trop au sentir que l'idée si to yebi ngo to mona ba photo ba vidéo tambola na yebiso ya grave pas na biso zalaka ke janvier leader o zolanda oyo okufa kotika bana o Jarel na Chanisi pour rien ngakaka ça les savoir na batini ba ngeto ya kipe na ba mfuti mo ba tusu to ndetambona ba tande ko te ya solo o mene to za to lia to zo memba tusu to ba mitema na ba mote eza to vanda biso nyo ensemble za msu moko za na on mfuti ka bino mais bezo comprendre te mais jouna surtout kaka nzamba bolingo jouna surtout kaka ndo mona mneke j'avais nana victime différence c'est andeni différence c'est ça que na bande ko kumisa artiste na bande ko kumisa ba musicien mo o bande ko ça appelle la bonne musique mais ndé mona qualité ezaka musique e bando suka ka juste na Congo na Kinshasa c'est tout ndé lo to mona to fanda mneke oui to fandi mneke to tamne fala ke beta na Benin fala ke beta na Nigeria fala ke na Côte d'Ivoire fala ke beta na Amérique biso zaleka que artiste so nga beta so to ça na Brazzaville te to na Lufu so ka na Lufu te to na Angola je vais tika ko pardon eza makambo normal comme na voyager na orchestre na Lufu na Brazzaville na so biso taka nzela mayo wana tala kanzela mayo wana na so biso ya Brazzaville en plus na kati sana ba frère nanga tasco différence pour Rolanda ka orchestre mais lelo ozomona ke fali pour bazo pesa bato ba vie azolinga bato baza toujours entouré na ye baza la propre baza la baza azo partager na bato et ça ba musicien ebele na oko sorte biso vana pe na milieu ba musicien tout mona oya koko mona tout le monde a payé en réalité à Rosagarate M sous ba petit musu pas que lufu pamba na zo biso que ba souffra parce hein lufu ka ya pamba lufu ya pamba surtout bino ba jeune fille na zo biso ba journaliste ebo ya ba nzoto oh ya zo biso so ko nzoto nsambi na ngai yesu tika bo janvier ba fana na zo yebisa yo loka ba iso ga ba mo lufu na zo biso que okomi benako okomi o na ke mutobeti gazo na mbeto deux ans bako biso ka ya kabo na voiture OK bako ya kabo na toilette OK pour que ka lufu mais le nazo mona réalité ya musique lelo fallait komisi voyage na vie ya ba chroniqueur ya entourage na ye loka lipa na nguba pour ça 1000 francs lipa na nguba ta suko degré exemple nenge poto o biso to ande ko penser na to ande ko penser que poto avo kende yango fo boma mutu il faut ça faut te kalopangu faut simba kisi mais fala so me kanda ya ofele ba 5 ans o bato babo ke no bangunda na poto o bato lelo bazo lela bato bazo zoya ta la différence tala malamu vraiment fala muté malamu nzambe kafa pambola ba te yango zo pambola kai maka fala zo sala na mboka oyo mise moko po sala ngo za mwa pasi po ba mise ba mitema mabe surtout ba vie na biso na ba obalandi bango mitema mabe ya kosakana te yo to ese bon to komisa ba onti na suka ba opola me ba onzi mate ba opola me ba onzi mate ba opola me ba onzi mate voilà j'avais ba fana ce que tant au monaka non bola ma fallu l'équipe vraiment ébélée on a salé la bateau entourage naie partout on a toujours bolam tant on vend ko tala na ba réseaux sociaux na ba internet façon ba finira fali façon ba lobela fali mabe parce que tant on vend à côté na yo moko penza et ça la ko ndeni bon ngala moi comme ça la nga bien l'air mo pe ça la nga passi il fallait que tu biso ba corner de ça photo nous rappeler ce fallait c'est ça photo kumi saraye ba place azo koma lelo et ça na ba mise moko ta sala ko bana na ba vie beaucoup si lelo ata ba vie na biso ba rochero ba komi place il fallait à comité on me bazaki ba vie na so bazaki lelo en vie na zo biso melo ba obeti la fallait mabo OK pa place lelo musique na biso ekomi na biso mais yé moko zo biso batuke na sali ebelité mais na sali déjà OK ya zo ba na salité ana posa sala ya ebele koleka o sa o biso lelo na Congo to mona ngo grave ngelo ko zo lekilanga yango wana po le to vandi to lali to lamuki na ndema beto to zongisa ma nsu compteur sima lelo so to yebi ba Zénith to yebi ba Olympia ba Bercy to yebi on ba grâce ba vie na so ba le grand pao ba Jibempia na beaucoup de respect pour na bango pour ba célébrer musique ya bien ba to ba sepela long malgré ba célébrer so musique mo ezali trop local
valoriser la musique. C'est quoi c'est ce qu'on a comme musique internationale. C'est Fally. Ok, merci pour la réponse. Bon, c'est la musique, c'est trop local, c'est pour na biso. Biso mo ba congolais. Pour ba concert ba vient sur bando bete na ba pota, ba bando ko ta plus zaka ba congolais. C'est ça. Ba congolais ba kenda ba poto ba kala ba kota ba concert na bango c'est tout. Bazo ba kala ba sali, on bete zenit après une année. On se sous des zenit. Yango wana. Azo bete na ba na biso ba vie beaucoup bazaki lelo. Ba seigneur lay. Au senti ba papa na biso ba franco bazaki lo penda ba bete la Fally maboko. Pour Fally sali penda plus que bango. Lelo na Congo moni Fally aza mutu mo tango aza envie to senga na gouvernement congolais akolati déjà médaille de mérite tango aza envie. Bolinga te mukolo rocha mutu na sebo ya olati l'air yango Fally mabazo sala. Batino basali. Attaque bako cette pas mi attaque musée moi. Le so bazo finga Fally. D'ailleurs comprendre lelo na Congo po yebana. Il faut toucher Fally. Au moins, tout l'artiste ou azobi malelo na kati ya mboka o so toucher Fally te ba oyeba ote. En plus ba oyeba ba onande mabe. Ba oyeba mpaka na communauté congolaise. Libande ya mboka ba oyeba bango te. Parce que les rêves ba sala yango wana. Yo finga no Fally yo kanti ke msusu monde entier ba oyeba oluka ba yebi Fally. Nzo ande msusu suka na ba Congo. Msozo suka na Kasangulu, o suka na Kinshasa, o suka ba communauté congolaise o bazalaka plus na poto po bomba yo kalingala. Poko fingo nyoso bo finga Fally. So bo finge na musique. Pour musique yango nde Fally ça yango des obundela Fally. So bo beta Fally makasi bo beta na musique, pas Fally obunda plus na musique. Na musique yango nde mso bo mona ke Fally, a toujours valorisé. Yango zo mona ke ba contrat ezoya gauche à droite. Na zo biso ke musique ezala soutenir na mboko ya. Lelo musique ezala soutenir na mboko. O senti ba orchestre nyoso tu ya Konga pa ka F victime. Ba onde bando zo tant ya robima libanda ya mboka. Lelo ba leader tout ya Kongo ezaka ke a robima ke ka poto ye moko. Taka ba vena biso ba lega mon pa ba koma mneke ye moko. Quartier latin, il y a Paris na quartier latin, il y a Kinshasa. Comme ça, c'est pas bien. Comme ça la bonne musique. C'est facile. C'est ça. Au moins tant fallait travailler. Pas venir sur ba ba whisky. Pas venir sur ba ba bangi. Il y a un secret la musique, il faut qu'on travaille. Fallait à travailler et ça ba musique sur tant fallait travailler bino bo ki na ba boîte. Ça la bien. On y passion à fallait à musique et ça et musique ça pension à Fally. Mais c'est belé à non qu'on soit pension à bonne musique qui était. Le faut mon qui va venir sur ba chanson mode de vie, ba chanson pick-up. Alors ça musique qui a pratique à ba musicien. Mais au monde qui vient sur ça ba flamingo. Vous on a hôtel place éco bon monde ba venir biso ba comment na monde ba copie que ya même ba na ba voyage ba créer ba entreprise. Mais ba tiki mais Fally au monde a pas musique. A sur na corps consulter. Pour monde qui pension na ye ezakaka musique. Donc ça ni yango wana to loba bongo. À valoriser musique, il y a les musiciens ya Congo oza awa, il faut un manager, il faut un bureau local de Libania tabaza, basule ka il y a batama yeli. Ba manulu ba ki bazawana, ki bazawana, banana buduga bazawana, basule ka bazawana, o senti que bureau et vimba. En plus quand il y a ba congolais te, il y a ba taliban na mboka moko. O senti pour moi na que artiste pensionnaire et za musique. Na biso ba musicien congolais presque tout oza yebisanga ata moko za na manager azate. Yemo mtasini un contrat nyonso so kanga beta na village chetemba signé so kanga beta na kermesse kuna na nini a signé so linga beta en plein au bralimi bensi bango bazata na ba manager mais il fallait ça gérer ba manager la bureau makasi ba manager makasi tambourana na ba manager makasi azape na ba conseiller au senti bien que bureau et vanda au monde meke mutu a pesi penza mayele na nyonso na musique c'est ça na nyonso no lobby j'avais ba fan na ipupa que Fally a bien géré le manager le conseil malam et ça la force artiste si ça la force artiste artiste a rose artiste ba vandi kabo to vandi kabo na béni les visionnaires ba benga beta ba benga que faut beta kuna bala mo yema qui a signé contrat ça la il faut s'en entourer ti artiste il faut un artiste professionnel Fally un artiste professionnel il y a rose monde na que oui batu baso ya benda libanda ya mboka mo ebele o to mona bango baza grave ko le ka Fally même so kande ba banga Fally po ba mona déjà entourage ba mona no bureau ba mona ka façon artiste aza yango ndozo mona ke artiste o biso to ndeko tala libanda ya mboka o to bandeko rêver o to ndo mona bango ba spécial mais lelo Fally a décomplexé biso ke ko mona ke ba artiste nyonso wana mutaleki azati yo to za trop fier surtout quand tu dois trop fier ko sana Fally siko tala biso na na Kinshasa il y a combien de personnes au Balukaraba mon Fally mais biso ce que tu as chance au mon Fally na bo peut-être se considération on Fally après Sarabino j'avais ma fan quelque part ça la qu'on ndenge ya na yebisa yo lelo penza na famille hein
na ba respect au moins ba place sur la table azala na ba respect na va na que les dit ça bangoke chercher que deux places azala PC moti héritier lo quoi et fraîcheur na 4 États-Unis ba frère na lo na comme na respect tala ka comment tinda bo tinda voto donc ça permet de fallait pas ça peut respect na comme na respect na famille ya kusakana moi considération mon ezaki buso osa ko baba kabilo bokenda ka ko finga okokufa jamais mesko en place nazalia na finga te na bundela ka ba Eva fali na bundela ka ba Eva fali so na bike formi set eleki ba bom nyonso tout oyo to bima année oyo oyo bima ka liboso tilo ese na kosi parce que mingi pe karte to bima ah musu ba bimi silo bilobi ah mais ya monotonie toi tu sais bon travail c'est déjà 2 ans en formation 2 ans toi fallait le sabino il faut beau travailler bon bando ça va avancer chance bina fiala le bac abi ah biso tout bimisa ki meturo oh ya lo ba na clair et parce que non c'est pour na bateau parce qu'on avouer vérité amoni penda que oui to bimisi mais fort bande bimaika ke vimba kari levir après ça tomboka papa mais ce soit tomboki journée wana ato bimisa ki c'est musala oyo izakaka ko bosser OK et ça la bien la mission congolais plus ba bosser té au monde ba banganda bangi au monde ba m suske baninga ba ozwa temps ya composer baninga ba ozwa temps ya créer bon baka na ba boîte tala musique na bango musique eza kisi te bacha kisi liboso te bacha kisi déjà travail ya c'est ça le lomoni fali le lomaramba ça lilo tanga ebise bango vitesse sur vitesse bon bando monango pamba le bango so comment comprendre le fali tanga ndo luka ba featuring biso tout na Congo tout monaka complexé mais le na ko sortir mutunyo so ko mikaka featuring OK sans featuring otala mate yena batu musu bande ko boya otazo yema na français ngana ko yema kana lingala complexe ya langue mais lelo siko bango bazoki na français o moi fali tangu bango bazo mela ba bangi fala zo zo temps otanga aozana temps ya réfléchir que il faut na sala boye il faut na koma boye il faut na koma boye yondo so moni ba texte ya fali ya français au monde mec na mindele na ba américain oh partout dans le monde yaya vraiment na bantieuse au sentir que so message ils ont bien capté ils ont la artiste so ba boya français so yoki banzimu na bango ba sala ba collaboration ya français oleli na ba interview na ba français mawa oleli na mawa na passe vraiment yonto esa ba botika la diembi la rafali botika ko diembi la rafali bo travailler et baxila bino implice moninga tanga zo travailler bino pe bo luka bo travailler au moni force il y a mutu morceau bo batisa ta 2 3 et puis ça force le batike li fali charge o batike li fali charge ya mboko na mama musique ya osaranate ata moko pour ça na pembe na fala zate vraiment distance ya makasi distance écart eza yaya écart pendeza yonga ce que naza trop fier nana numéro 1 nazo biso kozana fali na koma penda lolendo to na koma fier na lolendo na batisi na ezongi ni konoso munoko makasi naibisu parce que na munoko na eso kwa combiner penda ko na artiste na nga sko sa mamba bien ya mabezati obile sonne comme ça tout lolendo na koma fier ya dégâts ya kosakana te so na otambola na nzela msu na vana ya uli mushina benga janvalo je vais na posa mona ya uli mo eza makasi ya uli na mo ekita ya uli na kota ya na ya uli benga moto na zo biso bela ya uli moi star star lelo nande mona ba mission o mona ba nyonso na biso o mona ba mission nyonso o bo mona lelo o batika na Congo na ko sa ote na marché ba monter o mona nga janvier kana na lobela fali so batika ata Casino de Paris wana eza Casino de Paris so batie yango babi ke janvier ka producteur ayi babi ka janvier kana na lobela fali na yeka wana na biso ke na otonda ko litoka mission belé ya Congo oh tika boy oh bon ya babi ke mona la fali alobela fali ma fanatique belé ma fanatique na ngati zaka ba yo baza partout o balinga biso siko ba otala pesa ko ko lave na Casino yo do Alex no mutu te moke o beta bo makasi ya na zo ebisa yo nga janvier na te na Casino de Paris wana mais nyanga ko bata ba o ba oto bimisa disque o arena yango wana tika boy arena yango wana c'est que ça défaut fala seti yango wana babunda nango ya biso doit trop fier ton afali na biso je vais faire to continuer toujours na yo tozo ngoma mokende ngolobaki
Comment on va faire un passeport, ma carte électeur. Et na chanza ya ba chanza ya. Ba chanza ya. Ça va. Ni le tindo ce o mi pesa comment j'avais ba fana. Il peut pas. Na vandi, na raisonner. On invite une telle fois, il faut profiter na ba vie. Voilà, c'est ça. Parce qu'on a autant par rapport ba combo na zoa. Ce que c'est na comprendre ba combo na so zoa. Ba bi combo elandaka. Et apporter la kata implicité na vie. D'accord. Na so c'est ta carte électeur ba bimisela ngote. Bien sûr. Na so biso ya ressentir. Au moins comme qu'on a zoa ka janvier ba fan. Place na mona e ndeke lumière ya vie nanga. Na so moni passeport nga tambola na ngom ta bimisela nga roario. C'est ça. Maman na ngai 5 étoiles m'a abonné place à ça. M'a abonné 5 étoiles. On a comme à l'aise. On me dit na coma calme na coma l'aise na on me dit que kombo ilandaka. Ce que mon gars janvier ba fana et poupa. Au moins tano tchaka comment na ba fana na zo yebisa OK. Mam tout pepele. Mam tout pepele. Na zo yebisa OK. Au moins ba yibaka mwasi ya malunga, mwasi ya bien so talika mobile na. C'est ça. Ce que talaka ndé fallait OK ndaka. Pour na mwasi ni bazaka nenda kumoko. Et ça bon le parce qu'on a joué combo na tala pena que l'habité ma kamangé qui est bien tant na joué qu'on bat tout suba eh janvier maman ona bo benga habité faut na joué ka combo na habité janvier malgré na mona maman te mais au monika na mona maman voilà na habité ça bon longo ya intérêt to au salon car parce que bon ba tout ba yebi nga za na mute ba intérêt te penza na ndema beti nga déjà na ndenge na monde na nga na sera ka cop na nga place nyonso na zalaka na zo bénéfice ke ka kombo na travail na kombo za cop mo bunga mo na vana bi ate to ba to ndola kisanga na ya de cop ezalaka na biti afuna zo na kombo voilà c'est ça kombo ne zaki papa intérêt na mona peke ekangi to na yesus place mususu na te peke na zo funa zo kombo ekangi parce que to na yo zonga pina na ndaku na nga ya natika na bakombo na zoki bakoma mababi ya tayomo il faut na changer yango mona meke oui na changer nanga atali siko na bité ba petit fali bazar ba petit aigle bazar ba petit bazanga bité ebele bele na bité na bila keka kota mama comment talaka na papa on a kena na kota mama lobi pera yoka de nga kena na papa mama j'avais ba fana nga kenda ka pa mama papa na mama bazelo ko moko 1 + 1 égale à ce qu'on a kima na kota mama na fana nanga na vanda nanga pa mama na kota bina na famille na pina c'est bien yana ba marco 6 moi na mama na ketchup ya liboso ngamlo ngana nikula marco 6 moi na pina liboso ngai ngapina na vanda makula ko ça ba vanti ozusu mama na ngai susu mana boduka etika wala watu botona na place tina botolo to monia ba jijaka mutu na musika te fois approcher omoninga na lota mana na boduka na musika na yoka trop to sola ne pibile mais premier jour na ayambanga natala o batu anda ko lubala ngai yango te o bakeni ba yebisanga le mufuna tanga ba papa o sa libre tanga o bakeni bando yebisanga yango na mona ba yango na mona te premier jour na kutana ye na sala kuti to utna nzoka to sebe mission na zonga bengi nzoka ye awa bala mo bisin nzoka ah bo tiki janvier wa na kamna nzoka bi téléphone allo j'avoue ça o te mana na boduga na posa o mona yo ngamona tena bi mama nana boduga o ngana yo kake alinga kutu batu pembe na falite amona ka batu so ba ye pembe na fali wasi kona loba bongo na ndolo wasi na kito ndo sona ken pia na kitoko nga tana ndo sona bongo mais ken ndo yebisanga ya pitu yento ndo yebisanga ngati kona lobule kaka na neko banga ya kosangana te mais jour na kutana ke mbala liboso na vanda pena na raisonnabilité il faut approcher mutu foye ba non il faut approcher za pembene oui ba mabene sima mais na vanda na ba mewa ya banga kitoko aloba na ngelo côté malgré bisone msusu to gafa mais o wana kutatala ngote ya tala ka janvier mwana ah bon loka bolingi fali na bino boza ba wayo bosa ka musana bino yo pe to sala ka musana OK c'est ça. Je vais bafana ozolo bakitoko to continuer émission na biso toujours na yo de Cosmo Coco donc vous s'abonner massivement sur Nana Boduga télévision Gladys Kitete mais c'est les boss mais c'est les banquiers voilà janvier fallait poupa avec les 3 arènes l'espace à 21 jours voilà il faut préciser ça va baïba OK donc continuer l'émission l'espace il y a 21 jours fallait 3 arènes oui Paris la Défense
ovo na ing na kangango bakombo na tondo ba tinga kuta arena na bionga pa fali nzamba limbisanga bakomba ba arena na tikala oyiba ngoto izape kandi to ba bakomba ba Zénith na ba Olympia na ba Belo arena wana na Paris la défense ovo na ing na kanga bakombo na kusakala grâce à Fali bon on est maman miki biso to boule mingi Stade de France on tu essayé déjà to tina ba déjà na ba arena ya minene o biso to lesa ba to ba tia date loka ba Paris la défense loka ba ing loka ba ovo to betango dada bon moni ba o wana tikali wana o ya ba Bordeaux o ya ba Lyon o moni pas Fali na ndenge mabete tolo bana biso troté o sold out pas na biso to occupé makamata o moni lelo mutu lelo apesi biso elengi ya robeta concert oteka bien en ligne les seuls et l'unique ils a fallu biso to yebe ke lelo na kati ya Congo ba biete kamaka na ba Château Rouge soki kapa Yves Côté o mona ke okozwa billet meilleur salon OK susu et pas nani et pas maman Brazil beaucoup maman social okozwa bando teka na ba maboko ya batu ya maboko ya batu ya bando pinake to fani pinake ah we robeta ba billet te kama bon mais lelo auto fani pinake billet était kama en ligne ils a kasi ya fallu o mona pinake monde o ezalate fallait la kisibiso yango lelo o loto o mona ke lelo monde comique o évoluer le missenyo surtout les choses obeta na poto il faut fumo la billetterie o mona pinake oui billet zote kama en ligne o te kaka ki combien o te kama combien yozo mona batu mususu lelo c'est la toute première fois bakota na monde wana nazo biso maman nanga niveau basepela niveau basala ba feti biso to tala ba na musika to tamaka bo biso to sala parce que oh biso to sala oh biso to sala bino boko sala on te oh bino boko sala biso to sala on a 2 minutes tansa c'est ça voilà ça ka bana Lyon bana Bordeaux oui que le musique congolais plus mingi beta maka mingi na capitale na France Belgique kubeta na ba province wana luka ba Bordeaux ba Lyon les 7 et l'unique on a yoki de les aka fallait dans le niveau fallait que non en plus on beta ba salle nini pour ba venir na biso ba kiso ke ba voyager so ba kena ba Bordeaux na ba beta na ba salle de fête ce qu'on fallait beta na ba salle mythique on beta na ba stade on a beta ba stade dans le niveau fallait comme si le musique Seigneur Jésus dans le place musique na c'est comme bon pour la même bonne matin quel longo biso soni makasi numéro 1 ya ba monsieur congolais nyonso JB Wera Kofi batu na ba vienne ba génération nazo yebiso nyonso bango nyonso to bazana ke fala leki bon j'aime bien ma femme de munoko de ba ça pardon c'est ça la vérité on na finga batu tenga na roya bana finga maman ya kingandi te nani te biso to ya penda avec des preuves voilà biso beti 3 arena ING Paris la défense na ouvre bo tchandat bo bete yango bokina ba arena na ba bébé aïe ba non nazo yebiso arena oyo nazo yebiso suka loka fali akende ka na arena mutu nyonso te komika ifa loka arena na ye loka ba moni ING ba okokate Paris la défense ba okokate ovo ba okokate mutu na mutu komi opération arena ata arena mais obiso senga ba mwa mutu po ba mafingaki obo chaki ba rideau obo salaki bon loka biso to chaki ba arena yango wana ovo yango wana ING yango wana bosadi bobeta siko batali siko akombo arena komo patapata ka babi bon mutu komo luka ba arena na mutu ozwa ka night ata bolu kata imbo ezaka gris ata lubute ata l'essentiel OK kana arena vraiment essentiel OK na arena janvier ba fan na to comme presque à la fin to zo matin mingi te ya solo fala lingi bato mingi janvier fala lingi bato mingi makasi comment na Davido lelo asenga fali ya longtemps featuring ba petit na ouais ba petit fali si oh ba petit fali bon bébé que fala les gars ba si le passe au bon de la fali dis-moi le star OK asenga fali featuring depuis 2021 et puis le 2024 fali aye continue featuring ya David ba yima ba mi balé et puis ya bakisa lobi que nazo ko apprendre chez Fali Poupa côté non ko lenge Davido après ça fallait Valère mais tandis que biso ba congolais awa to enviera Davido to je ne sais pas enviera Davido ba to beta ni fixe mauvais mon pas pour quand tu places suka ba enviera avec akanse so qu'on a nyonso analyse nyoko sala ponango parce que fallait lingi ba to mingi puis asunga ka vient na biso waze ko après ça ka pelouse pour na stade de martyr na ye mais lo vie a comment traiter fallait orgueil te moni ba vient bon nakena kota fi wazi ko monde ba vient na biso bana ba jalousie mal placé contre Fali tant ceux qui ba vie tout baza a sauf ka vie bozi na vie ready na vie nyokalongo la vie on a penda que ba comprendre que fallait sa fierté en musique c'est ça ba vient na biso ba wazi quoi
ils ont un complexe mo bizo boma ba on auto beta nzimo mo biza au pire ba on a fait dans sur les gars mon pas dans ce côté na ba plateforme nyo surtout ata 5 ans ikomate bato batikala ko yo kata nzimbo wana te ba vena so waze quoi il faut boluka bo apprendre musique on ni bato bo banda ko tekela ba nzimbo kala ba vie beaucoup so baza lelo en vie pour faire beaucoup na la interview nemo ya kala yomba abi mona na fala mbito album ya bima yemba sina ayembi nyosa bolingo mais ti lelo fala yemba ka bonne inspiration ça ba vena so baza ba jalousie mo mal placé ba on peut na ba botama ba musicien te ba on fait ba vanda ka ba koma ba nzimbo en plus ba kokoma ba nzimbo pe yo mo mi komela ba nzimbo non na mona œuvre moko ya vena so wazi quoi te pour lelo ya ba cha micro to yemba vena so ba abi se ba disque est-ce que ndoza na ndenga mabete est-ce que yebeta nzimbo ya vena so wazi quoi ta moko est-ce que atoke na bar est-ce que yoka bato bavandi pena ba osengata nzembo ya wazi quoi ata moko ba fait na pesa encore ni temps mabe c'est ça Adidas ya mwana beta fali quand ko beta mardi pas ba ina beta mardi boki sort mardi na boyoka sort olingo beta kaka pour prouver bato et là on ba artiste belé ba monsieur congolais yango wana luka fallait abeta ka barina bomba moteka ba mapango fo ba luka barina na bango ba imbro ba luka barina na bango ya ba Nike bozo lier sa musique na musique ele sa bango nzela bala mai boya to bete loko wana azola ki sa bango bo nzela mais bon apprendre vraiment bon travailler et qu'on ça bien mais bino bozo travailler te boyo kasoni eza ba mise musu bazapna so ba mote ba obenga mais ce que ils ont bon ba lo fundo jalousie mon mal placé makasi ya ko sakana te ba vie na biso wazi quoi na respect na ona linga ko makasi mais ba vie beaucoup mo débordé OK au moins le cas fallait en temps traiter mon orgueil c'est non te fallait ça orgueil ta ça de fier net nga pe j'avais le na komi fier ba non na pas faire ça dans la période à fier na so biso kaso na bina ko ma fier et ça na ba chaîne nyonso te ba ko bien ngabo na leki c'est ça non le kate pona pas fali na numéro 1 ya na ko fa na ka te chaîne mo za na dia abonné singa j'avais on le kaloka na bila fali na le kate non ça fier pona numéro 1 période ya fier makasi faut ça fier ba warrior ça fier fier na biso ya on des oboma ba vie parce que vieux ça fier par rapport à nini on a disque te on a succès te on ça fier ndeni tika fala ça ne fier et les oboma za ka fier et là quand oboma za ka fier vient na so wazi yo beto mo cha tentire na mandefo ça la fier pour héritage ba vie ça ka ya wana ko ça la fier je so la tipe ba gana ça la fier on ngopesa ba tumbo on veut pas ça la fier na ba gana pourquoi il fallait que ça la fierté dans la bonne musique à ça la fierté dans la musique quand c'est payé ça monde entier c'est normal c'est ça je vais pas fan tu comme presque à la fin donc l'aspect Rossinelli a déjà clôturé l'émission fallait pour parler 30 mars na Brazzaville il y a toujours bisaka fanatique ouais la bonne musique plutôt clôturer mois de la femme et c'est ngaka mutumo o bazana mois sinae ba kabonate o ya respectera basi il faut habiter là-bas pour ba venir biso mi balé ba oti Brazzaville ba c'est pesi basité oh là là mais ba c'est le long côté ba venir biso mi balé ba oti Brazzaville ba c'est pesi basité ba nani en plus ba vieux na bango nyonso mi balé ba boya na basi na bango moko ayibisa ba divorcer na so moko ayibisa moi si mama suka na balcon mama li abena suka su na balcon tabi ngana suka na balcon yo ki dans ba chakazu mama li habite musu sabia mena moi ce soir maman na bina tabi maman so mi d'habiter nga soir te nga fona tambola nga za na moi sa pembe moi sa metula yo suka sanga ka soir ki dans ba kabwana siko tala siko daki na journée de la femme bon ba mettre na Brazza est-ce que tala siko daki na journée de la femme moi de la femme parce que ma femme va valider na batali de que te ba to ba se pesa biso o bazala na biso yo to batali ki na ba se pesa ba to ba mamba la te ba maputa na ba se pelete yango senga ka muta o clôturer mois de la femme wazarana mwasi na ye walinga mwasi ni ba okoma ti bakoko to ko simba banzete na na bafana oyi bakobo pe banzebo pe landaka malobo elandaka ça faut les prophètes na zo bisa ba osimba nzete ba okoma bakoko siko ba voisin ville na batel ba biti fali ye bazalaka toujours na mwasi na ye atala pe directeur pe di badate badiata azala pe na mwasi na ye nana boduga mana atala biti orchestre wana ezapne ke bato bon surtout si ko bana basi taka ba mama babité muta osepesa biso izaka fali qui ont tous en Brazzaville wana les 30 ouais les 30 avril et les 30 mars na
le 27 le 27 ça va être la pointe noire et ça malgré ça ya marani mais et ça ka privé mais ba maman ka quoi et ça fête ya ba maman toi na mois de la femme il faut se payer ba maman il y a on que ba vient na biso ba kendaki Brazzaville ba se payer ba maman te po ba kabona basi na bango ya faute na biso te neti mère na biso Irene Wawa kwanza muna motema ya chichichi lobo bana mobali na ye vient na biso Igo Boss mwaka ozona bazana mwasi na ye Clarisse Masidi voilà. Il faut ça na mwasi voilà basi nde bangonde balengela kabiso voilà janvier so na zo pour la wa RZ kende ngako tata to la tolo baka kwa biso malobisa na fali to lo kwa biso to za to la braza to ça émission la braza na kozala kuna ya biso to ni 4 c'est là déjà bien avant c'est ça to c'est la déjà to soutenir pas pour hein biso bina to ba fanatique OK voilà biso bina to ba vrai warrior ba warrior jusqu'à la mort. Il y a les affaires là, Serre Nanga Clarisse Miyembi ya Bilenda. Bientôt la double stade de martyr. Nazo ebisayo. Cette émission, tozonga bandako. Double stade. Nazo ebisayo, on peut être là, muka to les jours nan nzoka to soulever, nzoka na janvier. Double stade de stratégie zandeli. Amnanga janvier. Il faut que une éponge, pas besoin de une éponge, là déjà pendant 2 jours. Pas tout, mais pas si tu côté boto za na place. To boto za na place. Au moins le fali soit bête. Il y a au moins le bato oye baté, au moins le fali soit zongeli. A zongeli bien avec double stade de martyr. Merci na vieux boubou. Ma dédicace c'est pour te clôturer voilà. Sécurité zaki assuré ya makasi. Ça dédicace il y a un moment que bateau bazalaka libanda na stade de martyr ya fali poupa. Nazo so baleka ki ebele ko le kabato bazaki na kati. Ah oui. Au moins en plus fali pour papa c'est ça ba fanatique na et ça na ba fanatique na o ba petit moyen. O ba koka kokota ba concert na ya minene te. Bazalaka ko yoka ba bibi. Na ba kimbuta, bandal, wileri, nini soko raté ataya les 20 faut atteindre sous son sanini pour rattraper. Pour y a on monde bien habité double stade de martyr. Ils appellent en plus na août. Banda à août arena. Abé tata concert moko ana kitasa te. Mais on a monté barboario bazana soif ya fali bana rage. Bana posé à consommer fali. Bana posé à consommer taka ba warrior Angola boya. Il y a partout dans le monde bakoya ya ba Cameroun ya ba Niger. Bana soif ya fali. Surtout Kinshasa. Biso bana chamba bana bandal. Mabele mami bandal. Bana yolo. Bana dalas. Tout on a posé à fali. Il y a un homme qui a ici un double stade de martyr. En plus, il vient sur Boubou, il conduit protège pour la sécurité. Pour la sécurité, ça va assurer. En plus, au monde, il peut battre vie. Et puis, au monde, il y a des mailles qui étaient kamaté, Ngoube qui étaient kamaté. Au monde, il y a un champagne. Voilà, j'avais ma fana. Toroyamba, Soussou, à la prochaine. Aux Andakunao, au Royaume Wanakoleka, que ça bambote dans pour clôturer émission. Ouais, aux achènes Bawario, bah tout le janvier, bah fan, il coupe moi na maman, nana ketchup, bah fan, moi na mana Bouduga. Ah oui. Moi na maman na 5 étoiles, ma bonheur place à ça. Ma bonheur. Moi na piner maman, maman balinanga, bah Irene Wawa kwanza mun Wawa, bah c'est na sur la Clarisse Masidi place à ça na Paris, na Pesombote, toujours moi couple place à ça na Pesombote, il y a Willy Michel Kodi ya Mboka. Maman Brazil beaucoup maman souci à ça dans circonstances sur Eric Wena yanga ya palais na bosente Ginel billet impôt export ne biso ke biso déjà na Brazzaville bazeli biso marmoni soulever là c'est jour kitoko non c'est ça normal ba warrior ya kitoko o pedali na batu Ginel billet impôt export motema Pascal Niak abi bena ke j'avais bozala kitoko tike gagnant abi boya na bino Brazzaville et amboka na bino et amboka ya fali Ginel billet impôt export Pascal Niak on a moninga na ye tozala wana babote le bambusika baza pour nous benga janvier bafana ipupa ata pona conseil ça va plus 243 89 50 53 549 au kozwa janvier bafana ipupa ya Willy Boucher du code ya mboka wana pine parler d'accord merci janvier bafana merci na matoto bozaki vraiment branché partout dans le monde ya Rolanda émission na bino ba warrior ba lobini ni voilà to yambela kibino pe warrior moko alobaka bien janvier bafana ipupa ya linga ba bengi bongo asala wala pour la décortiquer biso vraiment ma solo candidat là toujours donc vous s'abonner massivement liker commenter partager et ça la biso vraiment plaisir. Il y a trop. Merci à toi, Lisabol El Conforta.
Bruno Bellico boutique d'habillement Porta Nova, Calo boutique Pomba Swag. Ah, il y a Calo boutique. Ah, voilà mon vieux à Tongo. Ah, est-ce que tu comptes double comme ça pas aller? Eh, Sola Kitoko. Calo boutique Pomba Swag, monsieur Labia, sans oublier Astrid Yende, Belele Lambongi m'a privé na Botolio. Donc, vous s'abonnez massivement sur Nana Boduga Télévision, Warrior Focus toujours. Tout ça, sold out. Hein, na tout il a fallu pour la province, on a na Lyon. Il y a Bordeaux partout, on est vraiment plaisir. Le 30 mars, fallait poupa. Na Brazzaville, toko zalawana, toko leka pour le Kokaba Warriors, balobinini. Et c'est vraiment plaisir. Il y a trop. Likez, commentez, partagez. Retrouvez-nous à la prochaine.